Ah, bonjour monsieur Toye, ah, lelo ah, c'était prévu bozala na répétition, mais tokuti bino bokangi bisaka, c'est comme si répétition eza te pwana. Ouais, en tout cas, merci vraiment. Et certes, dans le monde entier, les gens qui et certes, dans la PDG Marcel Mutambay, au karaté, ils ont payé son instrument, ils ont son instrument karaté, ils ont koma. Et certes, dans la site, ils ont puissance à Mikili, et certes, dans la Modise au protocole, et certes, dans la Franck Bella, dans Dordek, et puis, et certes, dans la Venanga Ribokomo, nayebi ke baza ebele na poto balanda biso. En tout cas, nomoni biso boye, towana biso korépéter, tokati parce que makambo oyo tokende ya Masima Nimba ezalaki makambo oyaki nango mwa kala déjà, mais namoni lelo nde baye finalise yango. Malgré bafinalise yango, tokende tokibeta mwa 4 concert na Masima Nimba ebo tozonga na biso na mboka ya Kinkesele mene. Ah, donc baye kozwa bino brusquement parce que bafuta déjà mbongo, bino nde bokendaka te to bafuti nde mikolo? Te, bon, eza mpenza brusquement comme tel te, mais eza ke toyebaki yango ke ekozala, mais bayebisa biso ke toyebisa bango ke non, faut moins un peu après un peu wana nde tobunga nde baye na un peu. Bayebisa biso eza lobi na butu ke baya na un peu, bayebisa ke biso toza so ya répétition, so un peu eyali, toya basoda boye na un peu, après tobungi na biso, toke voyage parce que mosala na biso ezalaka bongo. Ah oui. Parce qu'on a fait un rôle na yo awa na kati ya orchestre, eza nini rôle? Bon, moi aussi chanteur, hein. Moi aussi chanteur, donc un chanteur. Donc chanteur quoi, chanteur. Chanteur et puis qu'est-ce que ça met un médiateur et puis quand on a appelé ça comme Moussa Keba, Keba Moussa double face, ça fait ça en combo donc et ça l'a bien. Depuis leader akenda, évolution ya groupe eza ndenge nini? Boévolue ndenge nini? Est ce que boza na basponsor, bato bazosponsorize bino déjà ezali? Ouais, en tout cas, vraiment, nous, on a un groupe après qui est mené, eza bien. Toza bien encadré, omona bade otadeka naza na pointe, moko ne Carlos Kinzumba baza wana. Donc toza bien encadré ko yango omoni ke toza bien encadré. King aza te, mais azali kaka parce que tozosala makambo fa tosala et puis tolakisa bato, tolongola molimo nde balobaka so leader akufi, orchestre ekufi. Soki tolongola molimo wana, tokomba kokoba parce que leader wana King Kester Emeneya azalaka grand chanteur, grand musicien, azalaka na bato moko boye. Bato yango bazala na bango mpe fo bayekola makambo oyo asala mpo olakisaka bato quelque soit azala te. Yango tolakisaka bato ke toza bamusicien, tosala de les chiens aboie la caravane passe oyo na makasi na biso moko tosala yango, tolakisa bato de quoi nous sommes capables. Donc bienvenu Maswangi baza na batikaka biso te na Modizo protocole, nayebi katikaka nga te, et puis Sisa Sukama, puissance ya mikili, et puis Lupise Ndombasi, et puis Taïs Ntima. Donc nayebi ke bazotala nga minute oyo, masanga elise pake na kati États-Unis aotala nga, et puis Bienvenu Maswangi ya Bobete Imboyo bazotala nga place nazali. Donc Bobete Imboyo oyo ya Bienvenu Maswangi quoi, c'est ça. Ok, olobi ke depuis Emene akufa, donc bino boza koévolue na bino parce que depuis balobaka artiste akufaka mais biloko na ye ekufaka te. Donc orchestre eza nango en pleine forme. Nalingi nayeba, est ce que boza na studio? Ouais, tosala nde babe, tosala les chiens aboie la caravane passe ekoma na suka déjà. Oyo nga natie nzembo na nga nayembeli Tosemupa et puis pour la première fois na carrière nga natya nzembo, esalanga plaisir kombo nango donc Fleur d'amour. Donc wana apesi mpe Leticia Mupa esika aliba eserta, donc wana molonga ya Tosemupa atanyere nzembo nanga liboso na tie. Donc toza studio kala mingi te, na décembre awa générique ebima nango. Donc c'est ça, oma badanse ya mabangisela, tout ça, tout ça. Ok, album eza na combien de titres, hein? Album eza na 8 titres plus générique. Donc générique et puis sikoyo nde bomona bese les fanfarons oyo tolansaki mpo aza comprendre les chiens abola caravane passe nde yango wana eyelekaleka yango déjà na batele, bato bacomprendre kombo na ye monsieur le fanfaron apesa moke ake kolobaloba, kombo na ye monsieur le fanfaron akaba moke ake kopiolola, apesa na droite ake koloba na gauche, apesa na gauche ake koloba na droite, kombo na ye monsieur l'impressionniste, azali champion ya ba inachevé, chaku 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 mama. Donc c'est ça quoi, chaku chaku. Ok, maintenant nayeba, botika na combien depuis père akenda? Est ce que mpe bamosusu balongwa batika bino na absence ya leader? Ouais, oyo eza Onatra ebele, donc Onatra ni King Andaba eza Onatra. Donc toza ebele ya badanseuse, bachanteur, babureau, donc baza ebele, toza ebele vraiment, ebele Onatra. Soki obengisi biso concert, faut pika, faut pika, aza mosusu, faut pika, parce que omona tala bato baa ebele Onatra. Mais jusque là bozaka en nombre oyo président atika bino, soit bamosusu balongwa, soit bamosusu babakisama? Ouais, tozaka nde alaka, tozaka nde Victoire eza, parce que eza osatire. Moto akolongwa na ye, olongwe na ye, mais osatire nde moto eza danger, osatire nde moto ezalaka danger. Combien de personnes balongwa? Bon, po balongwa tokipa bango te, parce que bakomprena idéologie te. Mais biso toza osatire, osatire. Donc PDG Marcel Mtemba aloba yango. Donc nde tobaka le chien aboie, la caravane passe. Donc so olongo olongo elo, biso toza wana, tokende, parce que c'est nous le satire de Victor Eleison. Toza déjà biso bamusakeba, c'est que ça va déjà quoi, parce que moi je suis le médiateur chanteur. Donc neti biso bamusakeba toza déjà, c'est que là ici Victor est là déjà. Et puis depuis okoti na Victoire, osali combien des années? Bon, c'est déjà ba 14 ans. Na 14 ans wana, otikala koyemba te, otikala kozwa chance ya kosala nzembo na yo moko te. Juste après la mort ya leader nde ozwi chance wana. Donc c'est que liboso banda kokoka te to ndeni? Te, eza kokoka te, mais eza nde temps mwa baleader. Leader na ye aza na idéologie na ye, King wana idéologie na ye aza ke so leader atikeli no ntango osali, eza kokoka te. Eza ndenge no leader aza na bata na ye, makambo asalaka. Donc so esengi ke azala na atika no bachanson bosali. Donc so ayebi ke tour wana eza nango ye te, eza nango ye moto asala banzembo. Nde tosali 10 000 wana, 10 000 tosali na ye, malgré toyimba ye na kati, mais eza ya King Kester Emeneya. Mais pour le moment nde tozolakisa bato kaka de quoi nous sommes capables. Nde nalobango toujours ke otie nzembo na nga, donc oyo nga mo nasali, et puis nga mo nayembi saki Kesela azala nayibaka mayele na osala. Donc c'est ça, yango wana na fier, toa fier mambo alakisa biso. Ok, apesa biso na programme ya voyage na bino kuna. Bokesa vraiment nini? Boza kuna mpona combien de temps? Et donc toza na mposa toyeba. Bon, nde là tozosalaka une semaine, une semaine pour je crois quatre concerts tobetaka une semaine, et puis tozongi na biso. Boza kuna pour une semaine, quatre concerts. Balobi bosi déjà bobongisi bajour bokobeta, boyebi deya calendrier na bino? Déjà nde tolongwa bo, tokoma lobi na ntongo na moi nango. Lobi da tobeta déjà, jeudi, jeudi tobeta, vendredi tobeti, samedi, dimanche, lundi tozongi na biso. Bobeta lundi, donc retour na bino ekozala nde lundi? Lundi mpe mardi tokoya biso déjà. Ok, mais namoni bino mokie, bamosusu namona bango te, donc Baza kaka palangani na biso, nde ezalaka palangani. Bamosusu baza base, bamosusu bavai na bakuna, bamosusu oyika mise nde bazala, mosusu bavai nango peme peme. Bokende nombre de combien? Bon, ndele awa toyoki ba 20 personnes kaka, ba 20 personnes selon producteur nde asengi. Okende 20 personnes selon producteur asengi. Ok, toza na mposa koyeba plus, ntango bozonga, activité nini boza nango oyo bozongela mpona orchestre na bino? Bon, biso tokokende, tozongaka mpo tobimisa le chien aboie, la caravane passe. Donc moto akosalela yango, moto oyo oyo, donc baclip de esalama nango. Donc so tozongi kaka bo, le chien aboie, la caravane passe ebimi nango, bachanson okende basefura bayembi, bamopala bamasatu bayembi yembi na bango, bato bayoka yango, bayoka yango ke donc bacomprendre ke King Kester azala na biso pamba te quoi. Donc eza po biso toza bana oyo tozala na dernier concert King Kester, oyo King Kester concert ya suka abetela mokili, biso ozala bamusakeba. Donc eza bénédiction quoi, eza lokola mwana moko akufeli papa, la akufeli papa. Après soki ezalaki bando tuna ye papa akufaki ndeni ndeni ndeni, donc c'est ça. Neti lelo eza 20e anniversaire ya Pepe Kale, biso towuti kuna, mais biso tomoni bino te, mpo ani? Kasi ka mpona makambo oyo ya voyage, donc neti biso ebeke tovoyage yango, toza te. Bino bozalaki na répétition, bokati répétition parce que bozwi cope ya voyage nde kaka sikoyo? Sikoyo nde eza nini, depuis lobi lobi makambo eyeba bandaka. Sikoyo lobi na butu babenga so confirme soki boke toke elobi na pokwa do ya lelo, na lelo nde okende bo. Mais sikoyo biso biso bacondition obike non, avant tokende il faut bopesa biso lar oyo tosenga ya bino. Ozo comprendre, lar oyo tosenga ya bino. Sikoyo biso sikoyo tobike no, tosenga bada lar, tokolala te. Jour na biso ya répétition ya lelo, faut totya matosi, torépété. Soki baye babiso lar mpe tokei, baye mpe na lar, donc tokende biso. Mwa aka mpe na biloko boki ebeta kuna esalaka bana poto bien. Donc bolingo ngai na nani ye, nakei kosala vie oyo ya ngai na yo. Kolela te lila na kozonga, okoya koboma nzoto likolo ya zuwa. Oh, nakei ye na nani, nakei bolingo lila, sanza ya lamu, sanza ya bolingo, tango tokomonana. Tembe yanga na yo kaka libala, ozali motema oyo nga na pona die. Kolela te lila na kozonga, okoya koboma nzoto likolo ya zuwa. Oh, kitoko ya angelu ekwea nzoto ya lila, sanza ya lamu, sanza ya bolingo, tango tokomonana. Ok, ouais, ça fait bien. Na bato baotala biso bamoni bomona déjà bino moko babilo baki obeta kuna, eza déjà super. Maintenant namoni tozalaki na docteur ake na ye ye aoya susu te, azoya. Ok, sikoyo naza mposa plus koyeba difficulté nini boza nango depuis leader akenda, badifficulté oyo ezali, oyo ezo donc oyo bokoki kosilisa te quoi na groupe. Bon, atako baorchestre oyo eza na baleader mpe eza badifficulté nango, badifficulté nango ezalaka nango. Biso oyo yali awa, bon, difficulté mpenza comme tel makasi te. Difficulté mpe tosota yango parce que omoni PDG Marcel Mutamba aza wana na pointe, aza wana toujours, répétition eza wana, donc asalaka répétition, ezala batransport ya bamasa, c'est ça quoi. Donc difficulté mpenza eza mpenza te, eza mpenza te quoi. Toza biso répétaka, so répétition ali torépétaka, c'est ça quoi. Ata kota bainstrument nyonso, donc tout va bien. Ouais, instrument toluwaka, PDG Marcel Mutamba alwela biso. Mais difficulté déjà yango wana, parce que orchestre ebongaka aza na instrument na ye moko déjà, aomona yango te. Te, difficulté eza te parce que lara olue eza difficulté te. Mais là osomba nde eza te. Mpo osomba mpe lara ezali mingi, totoloba boye. Mais bosomba te. Ti na fin du mois instrument na biso moko ezoya, tokobengo yo filme yango. Toremercie PDG Marcel Mutamba ye, donc le gars du Kuba Kuba, donc le grand banquier, donc appelé so instrument. Donc c'est ça, donc d'ici fin du mois venaka cartouche mokata na omona ye na instrument sika vi eya na avion. Obenga oyo filme, tobenga motu nanga Shilo, donc boya filme, boya na aéroport bofilme. Donc c'est ça, bocomprendre grandeur ya mouvement. Ok, nga na koya nanga wana, nga nalingaka makambo ya bongo, na koya na kofilme, namona ndenge bainstrument ya sika ekokota na groupe, parce que esalaka bien. Tozokende déjà vers la fin, parce que tozomona bino bolina bino deya bokende. Mwa un mot de la fin, oyebisi bana poto nini? Donc mwa bamabanga mpe so eza, esalaka bien. Ouais, nga nayebisi kaka bana poto, bana ya partout ke en tout cas bakesérien, bavictorien, parce que bakesérien, bavictorien ezala différent. Oh, nga na comprendre la différence wana te, explique biso nanu. Ezalaka ndenge nini? Bato mingi bayebaka mpe te. Il y a des victoriens et des kessériens. Bavictorien baa bato oyo oyo balingaka koyoka banzembo ya kester, neti biso bangonda bakobangaka te. Yebisanga soki bolingo esili, nakanga bisaka, nazonga na mboka epai baboti bamonamu. Ebandaki bolingo ya la joie, bolingo tobandi ntango toza bana mike. Botuna bapapa, bamama mpe baleki, nasala nini? Anga makila mabe, nalonaki elanga ya levango. Bosika ninga na rekotela tempête, jejejeje t'en prie, yaka toyamba na o baninga bayiniyininga. To banzembo ya bongo, bato bavictoria bango bayoka yango. Babinakeno emelanga likando, emelanga ngonda, emelanga nzinzi, bango bayoka na bango bien parce que eza moto. Nga alela nde nzinzi, nga na victorien. So oza victorienne parce que olingaka banzinzi, mais po biso komisa bakesere, bato alingaka banzinzi et puis amisa mpe mwa mpe lokola bapdg Marcel Mutambai. Nde naosala mabe. Oza siko victorien, oza victorien, wa mpe important, wa mpe importance quoi. Donc tose mopata nyere, tose aza keserien parce que alingaka banzinzi, alingaka azimisa mpe mwa mpe ni kosa leka mwa leka kote kuna, leka kote kuna. Donc keserien, donc yo nyonso olingaka nzinzi, oza victorienne, donc olingaka nzinzi mais un peu ezalaka te. Batuse mopa, batuse mo vraiment ayoki yango, ye mo apesi mwa mpe, donc différence yango wana. Donc mwa mabanga esalaka bien. Bon, nga mpenza napesa na numéro na nga oyo alinga abenga nga, plus 743 89 93 26 253, plus 743 89 93 26 253. Wana ozenga Musa Keba. Et puis napesaka mbote na site asuka ma puissance ya mikili, tose mopata nyere mombu na nkolo ya tikaka biso te na mabondeli. Et puis napesi Jean Mayele, vie nanga Jean Mayele Beserta, et puis Bienvenu Maswangi, Alexis Ngangala Enyuka mpona Maino. Napesi Eserta na François Ngangala et puis grand prêtre Eric na kati Allemagne. Et puis napesi biso mbote na sise asuka ma puissance ya mikili, donc Henri Bokomo de Genève. Donc napesi bango baeserta. Et puis Simon Goms Bamba, Emmanuel Lungaru, William Sesinga, Baelodi Balelia. Donc napesi babele, napesi bango mbote esika bazali, bakotika aussi kosoutenir biso, bazosala mwa plaisir à tout. Ok, merci, parce que non, ondima koyamba biso malgré temps eza nango te, mais osoli na biso mwa ndambo yango, tosepeli en tout cas. Ce que toye awa mpo madame oyo, madame Sephora babi, les grandes doulistes, yo so boye osali mokili na yo. Bonjour. Bonjour. Ah, toye okutana na répétition, me balobi bozala te, bokende na province nini wana? Toke Bandundu, me na masima nimba. Bokesali. Tokebetaka, atalaka mosala biso te. Eza à l'occasion de nini? Non, tokebetela eza bamakambo boye, oza masamba abengisi biso, tokebeta kuna. Yango tokende ya mosala na biso ya musique, tellement babengi biso, tokebeta kuna, yango tokende. Ba depuis banda musique, osali combien des années déjà? Na Victoria to banda na banda musique? Depuis banda. Na banda oyo, banda ya mwa moke. Age nini? Nga ndemba na 6 ans na baekodim, na ndemba banda na baka mwana moke. Déjà osala nzembo na yo moko mpe déjà? Nasalaka bandemba Nzambe. Oh, mais compliqué, yo ozobeta na musique mosusu, osala musique mosusu na ndeni? Non, banzembo nasala mingi ezala banzembo moko ezala religieuse. Donc se kozala na likanisa kolongwa yo na Victoria? Banzembo wana nayembela Nzambe, nakobawolako mpe nayembela ngo motu, eza yango normal. Mwa aka mpe esalaka biso bien. Ya Nzambe to ya mokili? Te, oyo osalaka wana. Nasala wana te, fo nayembaka nzembo ya Victoria, nayemba na Victoria te. Mwa aka mpe esala biso bien. Nabanzaki okozonga, nabanzaki okozonga, mpo opesaki nga ntango te ya kopesa yo revoir. Mokolo kendeki ye, mokolo kendeki ya ye anga, mwana mobali nalela ntina nini? Anga mwana mobali nalela ntina nini? Nalela lifuta ya bolingo nazwa te, nalela basotikinga nango, nakolela pota ya motema ekokauka te. Oae nakolela ngambo ya bolingo ya motema na yo, nalembi kominyokwamba, nayembi na nzembo awa, yokanga atozali pene ya mbanda nanga kuna na ngambo babombi yo, motema ekoti bokono, motema ekoti niongo. En tout cas, c'est super. Maman Isabelle, babi Ikia, famille moko bien, famille présidentielle. Elle a eu un mingi mpo bapesa mbongo batalaka te. Oyo ye aza Sephora. Tokusi na bula répétition, mais bokende déjà. Merci. Tozalaki na docteur awa te, docteur akende déjà. Mwa mabanga esalaka bien. Oza na bato obanga koboka mabanga? Nana bato nanga ebele: PDG Marcel Mutambai, le grand du Kubakuba, Solange Kofwanga, vie na ngai Emile Bamba, Willi Lukanga le baron, vie na ngai Trésor Timbalanga, vie na ngai Alain Itari, Régis Vumina, Pablo, vie na ngai. Donc bavie na ngai nyonso balingaka ngai na poto, baeserka na bino. Vie na ngai Héritier Mvuki na la crèche, na eserka vie na ngai, sœur na ngai Popi Mwanga l'état, donc eserta na yo ya biana, donc eserta na bino bato tu balinga Victor Eleison, baeserta na bino, donc nalela bino fort. Ok, merci. Beauté. Ok, bonjour artiste. Ouais, bonjour Gapotemel. Nazomona bino déjà, vous avez ba bagage, bino boke wapi ngo boye? Ouais, mère, tobeti kaka mwa faux tour moko, babenga yango faux tour. Toke kaka Bandundu pour 2 semaines. Bana Kini bayebi eza Victoria, donc toke kaka Bandundu 2 semaines. Ouais, c'est Avatar, tourner en mouvement quoi. Ouais. Merci. Napesi bafani na nga nyonso bambote, kobanda na Paris ti na Kinshasa, partout napesi bino bambote quoi. Bazala na bakombo te? Te, nabombi ntango nauta Bandundu na otanga bakombo. Ok, toleki bango. Ah bon, balingi bakende bango. Donc c'est pour dire, donc temps eza te, hein, bamusicien faut bakende. Oui, pressé, bapetit faut babunga, parce que omoni ndenge tolobi, omoni Victor Eleison eza orchestre monene, donc il y a plus de temps. Awa ozomona ebali bacontrat, donc omoni bauti signer contrat ya 20 jours wana, bazokende. Biso en tant que bavieux na bango, bareprésentant. Ipana basalaka une semaine. Te, basala 20 jours, ngambo naoloba. Donc une semaine te, basala 20 jours. 20 jours. Na 20 jours babeta combien de concerts? Bazobeta 5 concerts et puis baprolonge ti na Kikwit et puis bakei Idiofa, parce que toa na baza na double contrat ya bahonorable kaka, mais tokotanga bakombo te. Ah, bobomi poni. Te, mais ngai nakotanga te, nga mwana honorable, donc toza babalare, donc tokotanga te. Mais topesi merci na PDG Horizon Masamba, nakanisi vie na ye, masa na ye, ndeko na ye, kamema groupe na ye mpo bakende promouvoir kombo na ye na kota Bandu. En tout cas, merci. Moi, un mot de la fin, ça rabana plutôt bien. Par rapport à groupe, hein, évolution, on est parce que surtout qui est côté la mieux la répétition, et tout côté surprise déjà tout le monde qui est makambo tout et qui est bien. Moi, liloba pour la groupe, ba difficulté, donc bien moins bon. Ah bah oui, bah mon parent qui est là, qui est là, donc bah voilà, bazokende. Bon, pour la groupe, ozomona groupe eza na problème te. Donc ba Victor Eleison, bana poto basoutenir yango. Je crois que biso tozala topréniser comme avie, mais soki mpe contrat emonani, bamasa bakei, baluki quelque chose mpona bavie na bango. Bana poto, tozoluka kaka ke non, tosala transi eza ya Victor Eleison. Et puis nalobaki yango, soki batongi mosolo emene ya te, donc tour oyo anniversaire eza te. Nga moto ngambo naloba makambo wana. Soki batongi mausolée ya Emene ya te, turo anniversaire eza te. Mais bino mpe lelo ezalaki 20e anniversaire ya Pepe Kale, tomoni bino te. Seke sikoyo ntango bino mpe Tosengi, tasengi excuse na GPM na nani, moto nani, Chaka Congo. Bamusicien bazo voyager, en tout cas boexcuse biso, moyen bakende eza su te. Donc tosengi no merci. Groupe ezo évolue bien, mais seulement que en tout cas moyen tozala na anniversaire ya Pepe Kale eza te. Mais Victor ezalaki invité, il fallait babeta na po bainvitaki mpe bagroupe. Bainvité bagroupe, baorchestre oyo eyembaka, baorchestre oyo eyembaka, nde naoloba oyo eyembaka. Donc edi bango bayebana te nde bainvité bango te? Te, bango invité bango te, bango bayembaka te, bango invité bango te. Oyo eza orchestre bato oyo bapesaka cours ya chant, donc bazwa formation mpo avie na bango. Yamoni biso totikala malgré toza bacadre ya mboka, mais tozo kokamba toujours bajeune oyo. Donc wana baza na kovoyage yango, moni nautaki mosala, nayaki mpona pesa mwa badirective na cadre kaka ya kokamba bamaster. Donc nde baza na kozwa bus mpo bavoyage, mpo bazonga, je crois, dans ndenge olobi, donc dans 20 jours. Te, ndenge nalobi ti, donc bango basala mosala na bango, basala mosala na bango, donc bamotivation na bango oyo bango kozwa bazwi. Donc tosengi na bana poto, comme émission na yo ezalaka suivi, basoutenir bana mai ta ya kofinga wana, ta koloba bilobaloba esi eleka. Biloko wana ezalaka su te, c'est révolu. Pour le moment, c'est l'unité, c'est l'amour, hein. Na mama Kester, tolinga su benjiri te. So omoni moto azofinga na mama mene, aza vagabond, tokomettre hors d'état de nuire, on va le mettre en difficulté. C'est pas correct. Mama Kester, Kester, c'est un intellectuel, c'est un prophète. Tolingaka benjiri te, tolingaka droit. Ah, il fut prophète. Oui, c'est un prophète. Quand il parlait des choses, ça s'est réalisé. Ozolanda. Ye moko na bavision na ye, banda omona banda se réalisé. Bando se réalisé. Donc voilà, tomoni neti tosisi te. Non, tosisi na biso oza. Sefona botunaki déjà ti. Leka na ye déjà, esili nango. Topesi yo merci. Prochainement, je crois que soki bazongi, oya tosala interview, ezala bien. Ok, merci beaucoup. Oh, mais na babaguette nango déjà, donc bokende déjà, esa bino ndenge nini nango ndenge bosui contrat mpe bokende? Bon, esali biso bien. Oyebi kaka orchestre, musique, ntango bozosala boulot na bino, esengaka il faut voyage. C'est ça la musique. Musicien esengaka il faut voyageaka, wana nde azomonaki azosala boulot na ye kitoko, mpo soki ozovoyage te, seke osala faux boulot. Donc lokwa tosala boulot na biso kitoko ndenge grand prêtre Kwango Zososo atikaka biso bapeti na ye. Donc tosala boulot, luta continua, tozocontinue. Donc nyonso docte alobi, boyoki biso mpe yango wana. Mingi kuta koloba eza te, tokeka mingimingi nde mosala. Ya kombo, bana poto bayeba. Bon, oyo Koko Mauricio. Animateur oyo abwaki lisu na disque ezoya na disque na biso, le chat à boire, la carnaval passe. Donc bokoyoka na Eh, tokoyoka te. Mwa rappel esalaka bien. Ale mata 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 kilo, yeah, mataka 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 mata kilo, omoni bamati leve nanga mabise. Donc ye alingaka bongo, donc amata kilo quoi. Donc kilo eza na yo mpe ndongo ozalaka prêtre, mais omataka kilo mpo oyeba poids na yo. Ah oui. Donc tout le monde na monde, moto nyonso, être humain tout amataka kilo mpo ayeba poids na ye. Mwa mabanga esalaka bien. Bon, mabanga na nga na opesa na gulba aze, yo oyebi motema. Napesi oncle Mabise, le vieux Didier. Napesi susu tobosali te Héritier Vuki, la crèche. Nabosali te papa Georges. Donc ya biso yango wana. Mais bana Kikwiti, Masimanimba, Victoria na bino yango oyo tozoya quoi. Ok, merci. Yobi kombo nani? Secteur, ça c'est number one. Numéro un. Numéro un, chanteur ya makasi ya mouvement soda. Donc yo soda. Bilobela na ye bomisa mabala mingi echaku na chaku bayoka ti mesele fafawa surtout de soka avoyavoya na excellence oyo aleki bato tout, oyo aleki bango nyonso. Donc ye nde bango baza te. Oyo aleki bango nyonso, oyo tembe bati na bawei bafe kesi, bapapa Wendo bafe madilu, badido yongo balipatino bayebisa. Parce likambo biso otembe kotuna bawei, donc nga na otuna nani kasi? Mpo nga na nanga mowei te. Fo tuna Tuse Mopa, Ataniere Mowumbu na Nkolo, mwana mikili ya solo, notre père. Fo tuna batuze asuka ma puissance ya mikili. Fo tuna bamarseille Mutamba, l'homme de l'homme, papa na Richo Riche. Fo tuna bakosha Bangwashi, mwana Londres, comprendre. Fo tunaka ba Junior Mwanda Mavomo na États-Unis. Fo tunaka ba Junior Fulu baya mami Mwanda. Fo tunaka bana tu ya Kaluka ya ngai. Fo tunaka bana. Yo oza mwana Kaluka? Nga mpena ne grandi na Kaluka. Bana meto esika navandaka esekta, bana ya Mbinza, bana Lukunga, balobi makambo oyo toyaka na mbangu mbangu te, horizon masamba nde makambo. Mwa mabanga na yo mpona esalaka bien. Héritier Mvuki, toujours la crèche, mokonzi de pache, kutukutu BTV, mwa bato ebele. Nabosani te vie na nga moko azalaka na bamikili ya Lemu Nzimba, mwana eta solo. Et puis Siza Sukama, puissance ya nord, Tuse Mopa, Ataniele Mowumbu na Nzambe.